mbote ba mama, mbote ba papa. Bokolanda mission na ngai, tolinga na biso na kati ya RD Congo Info, tokolobela bolingo na kati na biso bato. Mbote ba mama, mbote ba papa, mbote bana, merci mingi, na pesa bino merci pour ndenge bolanda émission na ngai, bolanda ngai na rdcongoinfo.fr. Bandeko na nga, émission na salaka na zane sengo minga ko salango. Émission na nga na linga bato batalango. Mais esengo zala na nga ata 2 personnes batali yango kaka. Ba bengi nga babi mama émission no salaki vraiment. Et c'est pesanga na zwaki quelque chose na ngai pe na kati na sipelaka. Na sala yango po ezala na zwa ba vu ou bien non, na sala yango po et toucher mitema bato. Nzambe a touché mitema bato ba bongwana. Mutu na mutu a se retrouver na émission na nga. Na sala rapo na biso nyonso to. Na sala ka po na ngai moko te nga moko pe na za parfaité. Na kamataka na zalaka inspiré na Bible, na zalaka inspiré na liloba nzambe. Yango na salaka ba émission. Po nzamba sengi biso to linga na biso na biso. Soki biso to lingani te, bongo sikoyo ekotoko suka wapi. Nzambe ye moko aza bolingo. Soko lobi olingi nzambe, il faut linga moninga na yo. Soko lobi olingi nzambe, il faut linga bato. Donc yango na moni, aimez-vous les uns et les autres, to linga na biso na biso. Yango na salaka émission na ngai. Pona ba conseil. Ezaka émission ya kosolola na solola na bandeko na nga na solola na bana na nga na solola na baleki na nga na solola na bao baza mbula mboko na ngai ezate que na sala émission po na lobaka nga na za mayele koleka baninga nyonso ou bien na za na sagesse koleka te eza ndeka masolo to sololaka oyo pe amoni azui moi quelque chose na kati Dieu merci na solola na to sololaka eza universel eza pona bato nyonso to oyo bayokaka lingala. Na sala yango pona mutu te, na sala yango pona bwakela mutu mbwakela te, na sala yango pona na ndenga mabete, na esprit ya mabete. En tout cas, vraiment nzamba zo monanga, na sala yango na esprit ya mabete. Ceux qui na pesi na sali émission, na tie sujet nanga, ceux qui sujet wana et toucher les msou makam na lobe et toucher mutu. Oh, à se retrouver na kati, na soka zongo na ndenga mabe. Ah, alimbisanga nzambe pa alimbisanga mais but nanga ezalaka te ou bien na lobango pona na toucher mutu na sala mutu mabe ou bien na dégrader mutu ou bien na humilier mutu eza genre nanga te. En tout cas nzambe azokanga ezalaka na contexte wana te ezalaka masolo nazo solola eza makambo tomonaka makambo elekaka na kati ya milieu na biso scène ya vie courante ya tous les jours yango moni nazwa ba sujet wana po na pesa yango ba conseil bandeko nanga soki ba sujet yango etouchaka bino esala bino pasi ou bien bomoni ke na lobi mabe ou bien na toucher mutu se retrouver na kati ya ba sujet nanga amoni ke efrustre ye vraiment na sengi bino pardon mingi bolimbisa ngai so bomoni ke émission nanga le musu ba sujet nanga mususu bo se retrouver na kati le musu dérangera bino bien nini bolimbisa nga mais ezala te na cadre ya kosala mabe ou cadre ya ko humilier ou cadre ya ko non ezaka ba conseil bon ba misusu balandaka nga basepelaka ba misusu tosololaka ba misusu aza na sujet aza na problème mona benga tosololi na pesi moi verset biblique esali ye bien lelo nayaki na ye na émission na ngai na ye na sujet oyo ya biso ba mama bakolobaka mama non biso ba mama nde biso mutu ba papa mususu pe bazali o ba basaka pe babatelaka monoko te biso ba mama tozaka le mususu na ba comportement moko ezaka malamu te na kati na ndako ba mama mususu bandeko nanga soki akateli yo lingala okokange na kingo fini lokolo bomaye ba mama mususu même ba papa mususu soko lobi ne likambo le mususu likambo ngo lobi ne na ndenge moko kaka ya simple mais akokatelo lingala moko poso kata bilamba mais soko bozana kata foyer mama akatelaka papa lingala papa akatelaka mama lingala bokovanda ndenge nini na kati na bino fo moko kita na kati na bino il faut
moko akita moko soka kati lingala moko akitisi motema azeli moment moko ya temps moko oyo bakozala calme na kati na ndako mpe na ntango bazalaka na mbeto alobi mobali na nga mwasi na nga natunaki yoka likambo ya moke me ndenge nini okatelaki nga lingala olobi na nga ndenge olobi esali nga mpasi me omona mama kati yo lingala papa mpe akati ale bobandi koswana na kati ya ndako oyo pupu omona bitumba ebimi mama papa bitumba eza mabe na kati ya ndako koswana eza mabe na kati na ndako bana bamonaka bino ndenge bozoswana te bana bamonaka ndenge bozokata na mangala ndenge boza kofingana na kati na ndako te mpo bana bareproduisaka oyo bamona na ndako baparent ntango bakola babanda komona yango eza normal papa na nga aza kosala yango mama na nga aza kosala yango akobanda koyimite likambo ata eza monene ndenge nini moninga soki atuni oyo likambo emilienne bachaussette na nga wana ezalaki ono tie wapi namoni bachaussette na nga te papa zela na kelukelo ube tala na ono epai moko tala na kati ya placard wana okomona le mosusu papa atuni mama nazokende mosala chaussette na nga atiaki wana natikaki eza pe opesa omoni nga naza gardien ya bachaussette na yo omona réponse ndenge wana mama apesi papa na ntongo est ce que papa akokosepela mama soki opesi mobali na réponse ndenge wana est ce que eza réponse ya malamu okoki oloba nete chéri tala nanu kuna bon zela na ekotala na ekotalela yo ekosala nini eza mobali na yo le mosusu mobali ayeba alobi na me yo ndenge nini nga banda kala wana nazalaki na mosala na ye yo otikali na ndako olambi nanu te nga na nzala na ye sikoyo na 20 heures awa biloko eza te nano olambi te bomoni nga naza boyi na yo mama mangala na ewuti wapi ewuti wapi il faut koluka koyeba ndenge nini ya korépondre na mobali na yo il faut koyeba ndenge nini ya koboma moto okoki koloba papa limbisa nga nakende kosala mwa bacourse bie nazalaki na tante nazosala eloko moko limbisa nga zala nasala mbango lia omona te ebomi moto Les tontons, les tontines, biso na stoyebi que tozala posa, tozala news, information yamboka. Que ce soit RD Congo Kinshasa, que ce soit Congo Brazzaville, to ezala Angola na Luanda, to linga to yeba makamini nezo salema na mboka. Mayele wana epesami compagnie Semoko, Sepela TV. Sepela TV memela bino ba image live yamboka. Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, pe Angola na Luanda. Baza wana pona kosepesa bino babi tokosuka wana te ka live ya mboka te me tobakisi mpe makambo ezosala na mokili mobimba oyo eza ya bana mboka donc la diaspora congolaise, la diaspora angolaise, la diaspora ya Brazzaville. Na Sepela TV bokosepesama, na Sepela TV boza réponse. Maintenant que boyebi eloko nini Sepela TV ezali, ne tardez pas trop longtemps. Bon contactez biso lelo, comme ça bokozala décodeur na bino le plus tôt que possible. Promotion la biso ezo continuer. Tellement beau Sepela qui n'a mingi 115 livres pour les décodeurs plus 6 mois il y a Ophélie. Maman, c'est ça papa, papa, c'est ça maman. Bana, c'est ça boti. Bosomba box na bino ya Sepela TV lelo na 115 livres na 6 mois gratuit abonnement. Du nouveau dans Sepela TV, il y a Télé Congo, il y a Congo Brazzaville et aussi Zimbo TV, il y a Angola. Donc boya ebele. Nga naza boy na yo te bona vanda mpona olambelaka yo okozela soki ozeli te olingi ozela te kende na McDo mama wana oui bamama mosusu bazalaka mpenza lolemo gilete bamama mosusu bazalaka na lolemo gilete lolemo mbeli soki amameli yango neti obuka mio bazali bandeko nanga bomona yango blague te bazali bamama mosusu la soki akateli yo lingala wana eza diabolique wana eza kozanga komema kimia na ndako bon omoni basala diplomatie mpona nini mpo ani basala diplomatie
mpona kolembisa kobongisa kobalola liloba kobalola likambo ezalaki bobaloli yango mpo bino nyonso bozala na esengo. Donc okozala mpe olobi likambo na osali mpe diplomatie. Donc obaloli oarrange likambo yango mpo ebima pete epesa esengo. Oli ozala brut obi bapapa mosusu mpe bazalaka brut. Mama kotundeka likambo faut mona réponse. Au moins ekati souffle ya mama moyen répondre. Mama na papa pe ba msusu bazali. Eza mabe. Eza manque de bolingo. Eza manque de respect. Ba msusu bakoloba obi biso tokola na biso bongo tomona mama na biso na papa na biso bazaki na bango ka ndengo wana. Mais obi bokola ndengo wana tisiko so obali okomi na ndako libala okokamata nyonso to ya malamu na ya mabe oyo ayo kuna oyo kolaki nango memate po okomi mwasi ya moto ko mobala moto. Donc yo devoir na yo mobali faut pesa mwasi na plaisir. Pesa esengolaire noso. Devoir mwasi apesa pe mobali na esengo. Bozala uni bozala moko. Bona ko kataka maloba wana ba gilet wana munoko wana langue. Est-ce que vous arrangez nini? Et vous arrangez le côté? Et vous bébé saraka suka boko panzana. Ce que vous voulez que bon ça faut que bon ça le lemo. Maman musu bazara n'écoute te. Papa musu pe bazara n'écoute te. Alors mutu on zamba sala so mutu ko lobelo likambo vanda na ni yoka yeti na suka e. Oye ba idée na e penser na ye. Maman musu papa musu so mutu ye a lobine likambo. Ou bien atama solo ayoka katabande kakati kaka mutona muto sisi kolobate ya kati on appelle ça manque d'amour. Mama musuku to batika na bango muto alobate ayoka yoti na suka non il faut kata eza éducation malamte. Donc ba papa ba mama bandeko boyoka ngai le lemo gileti e panzaka le lemo mbeli e panzaka. Ça unit pas et quand ça rate me panzaka to keba na lolemo na biso to keba na munoko na biso to keba to za na bomoko likambo ko za la bo soko memango na pete mo na pe komi pete soko ngalisi yango e kompe engali mingi basi mingi ba bebisa mabana na ba on kapona lolemo gilette lolemo mbeli lolemo coupe mingi babisa mabala ndenge wana okoza no kitoko ndenge nini okoza no oyebi ko lamba ndenge nini mais soza na lolemo mbeli lolemo machette lolemo coupe lolemo gilette okopanza na yo kaka po soko bambi kaka boye ai mokile kufi baba mama tata bandeko to batela munoko to batela lolemo to batela munoko to luka kimia na ndako kimia na bato nyonso kimia yokaka mingi lobaka muke omoni pe likambo lekisi ekosala nini ekochange eloko to lekisi na yo pola la pongi kitoko bamama bapapa bandeko likambo nazangi nango yango wana ambonga na lobaka eza makambo esalamaka eza vérité eza makambo esalamaka mingi o bamama o bazalaka na lolemo gilette mosusu akoloba no likambo moko moke kaka olobi na ye me fo mona ndenge azorépondre yo mo siko okomi zoba oui il y a des gens comme ça e babiloko wana bana so bazomona yango bana mpe bazorépété baorépété ndenge wana baokende libana na bakamaranda bango baokóma na lolemo gilette mpo baoyoka yango na ndako baokanisa eza normal botika yango eza mabe bato bazalaka na lolemo gilette wana nzambe azalaka pembeni na bango to azalaka mosika na bango mpo abangaka mpo nzambe alingi epai kimi ezali. En tout cas bolingo ezala na kati na biso tobatela munoko ndenge naloba tobatela munoko oyo ekobongisa yo ekoboma yo munoko oyo lolemo babe eza gouverna ya vie na biso tobatela yango ndenge naloba kobatela munoko kobatela maloba kobatela nyonso koluka kimia na baninga kimia na bandeko kimia na mutu nyonso okutana na ye luka kozala na témoignage ya bien place nyonso okende lukaka témoignage ya bien kolingaka tozala toujours na témoignage mabe malamu te
po moto akosalisa ka moto ole mosusu ezoignore moto oyo ozomona mabe wana peut-être le mosusu nzambe akoleka na nsima na ye okoyeba moto moko na moto moko na moto moko na nsima parce que les amis de nos amis sont nos amis oya korate makambo ya bien mpo na nini mpo na lolemo donc tobatela lolemo biso nyonso ata ngai moko mpe fo nabatela lolemo mpo nga mpe naza na kati nga mpe naza parfaite te nazolelelaka nzambe asunga biso nyonso tobatela lolemo tozala na kimia tomema kimia partout tozokende nzambe apambola bino okaba basheka babasanta nzambe apambola bino azala na bino nyonso tu na kombo na yesu botika malamu mbala nsima tokosolola lisusu amen. Seigneur, merci pour ton amour infini. Seigneur, béni sois-tu, Papa. Au nom de Jésus. Amen.